Jeudi et là mon abalandi nyonso quel boule magazine de partout bozomi na Kinshasa na Brazzaville na monde entier na pesi bino mbote. Désormais, suivez tous les jours sur Cdirect Télévision, votre magazine d'actualité générale quel boule mag à partir de 22h juste. Rediffusion 6h30, 8h30, 13h juste et 18h45. Votre bouquet Canal Plus Easy Molotov TV free sur Canal Kaita 49. Mokonzamboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo auti ko lancer bongo 9e conférence ya ba gouverneur kuna na ville ya Mbandaka bolanda na ba détails oyo. Renforcer l'autorité de l'État pour relancer l'économie des provinces des thèmes oyo ezali abordé na 9e conférence de gouverneurs oyo Mokonzamboka Fati Beton a fongoli mokolo lelo na Mbandaka. Rencontre oyo ezali ko réunir ba gouverneur nyonso ya 26 provinces oyo République démocratique du Congo ezali na yango. Na maloba na ye ya ouverture, chef de l'État Talisike a sepela ki 9e conférence ya ba gouverneur oyo esale mabongo na Mbandaka pour e permettre ye a se rendre compte ya ba problème pe ba difficulté nyonso oyo population ya côté oyo bazali kokutana na yango pe koluka moyen pour solution zwama na makambo etali bongo construction ya université moderne, construction ya banzela, accès na eau potable pe na électricité. Asuka kiwana te chef de l'État a souligné pe lisusu ke solution na problème ya bana Mbandaka evandi bongo na programme de développement de base ya 145 territoires yango a chargé premier ministre chef ya gouvernement ayeba kote ba batterie nyonso en marche pour programme oyo eza la réussite totale. Kasi ba assise oyo eko se clôturé bongo le 23 décembre pe Mokonzamboka a profité na séjour na ye pour na ko s'enroler na Mbandaka pe ko la ki se exemple na bana nyonso ya Mbandaka ke ba ye ba bongo ko s'enroler. Ekey parti ensemble pour la République ya mona mboka Moïse Katumbi balobi bazui bongo acte ya retrait na bango na union sacrée pe ba présenter président na bango lokola candidat présidentiel na 2023. Ba membre pe ba cadre ya ensemble pour la République parti cher ya Moïse Katumbi ba zui acte ya retrait na bango na union sacrée pe balobi Moïse Katumbi azali potentiel candidat na bango pour na ba élection présidentielle 2023. Wana ezali décision oyo bazui na clôture ya congrès oyo esalami jeudi 22 décembre na Lubumbashi kasi na oyo etali bongo ba député ensemble pe ba cadre mususu oyo bazali na kati ya gouvernement ensemble pour la République elobi ke ba député na ba membre mususu oyo bazana na kati ya gouvernement il faut balanda règlement intérieur ya parlement pe ba tirer ba conséquences nyonso ya bobimi ya parti na bango na plateforme ya union sacrée. Donc ba député ensemble na ba membre o bazana na gouvernement soki monike ezali important ya kolanda Moïse Katumbi kaka yo soki po monike okolanda na yo te olanda bilenge union sacrée wana pe tali kaka yo po oyo balobi masuwa no akute kosa kokamwa. Selon ba congressiste balobi ancien gouverneur ya Katanga alingi tonga etage juste république exemplaire et si ka congolais nyo soit ko vivre na sécurité pe na dignité na lifuti ya musala na ye oyo tikali dossier à suivre poko bangezake mukolo de père et de mère à la musa dossier kasi entre temps Moïse Katumbi a lobi ko se présenter bongo na présidentielle 2023 qui dit mieux. Ekey internationaliste grâce Lusakumunu à réagir pour na likambo etali maintien un peu entre République démocratique du Congo na MONUSCO. Parmi ba décision oyebima ki na Conseil de sécurité ya Nations Unies bonde melanga décision musu sezala ki likambo etali renouvellement ya mandat ya MONUSCO awa na République démocratique du Congo. Décision oyo et le bisi pe ba congolais bele po boyebi surtout na province ya Nord Kivu kuna na Goma ba tu ba kufa po population za la ki déterminé donc MONUSCO kanga bisaka na yakende po bazali ko mon lo malonga zali ko sala awa na République démocratique du Congo te mais ko kamwa le lo Conseil de sécurité des Nations Unies andi mi bongo ko renouveler encore une fois mandat ya MONUSCO awa na République démocratique du Congo grâce à Lusakumunu azali expert en matière à sécurité internationale a expliqué bo na micro ya quel boule mag. Alors, et le Conseil de sécurité, il a dit clairement que la communauté internationale
international à tenir dans l'intérêt naïe. Notification, lever la notification d'armes wana et salemi parce que, d'abord, on a besoin que, a toujours dans le contrôle, il y a Congo, notamment MONUSCO. Nous avons jamais bakuli na MONUSCO longwa na Congo. Yango moni basali mesure wana eza lokola basali ndengeni basali que bas satisfait au ba congolais basati nango besoin, mais entre-temps bango peut profiter pour ba maintenir bango basa nango besoin. Bango basa na besoin que MONUSCO etikala. Alors ceux qui en contrepartie pour que MONUSCO etikala les singa qui va calmer tension à peuple et gouvernement congolais na kolongo la mesure ya notification d'armes yango moni longoli yango. Mais bah tiki MONUSCO pendant que gouvernement congolais n'a peuple congolais bah pour signer MONUSCO qui est définitivement de ce yo bah congolais faut battre bazimele bazomayele hey keyo pona msala kitoko o bazali ko sala awa na République démocratique du Congo couple tatete bazui bongo diplôme de mérite na agence Maxi agency bangonde ba pesa ki bango yango. Moussala qui toko pe makasi oyo TVC médical ezali ko sala pona ko soigner na République démocratique du Congo et tiki indifférente jury ya Marcy agency baye ko pe sa bango diplôme de mérite pona Moussala makasi TVC médical bazala ki wana na soirée oyo ezala ki bongo organisé na Marcy agency ba pesi bango diplôme oyo monsieur Berry initiateur ya Marcy agency a pesi titre lobiko oyo ezali kolakisake TVC médical bazali ko exceller na domaine ya santé na RDC couple tatete bazala ki wana docteur Benjamin Tatete a réceptionné diplôme a communiqué boyé. Parce que vous avez une reconnaissance, vous avez une reconnaître vous avez une reconnaissance, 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 vous tout ça a besoin, mutaroya tout le bio car on a assuré azobé la malaria. Non non non, faut que ça là ait analyse, faut que ça la maquille là ait, faut que ça la barre là ait. Pour ça, on a besoin labo na bar réactif. Il faut que ça soit automate. On a ça là ait radio, sur les suspectés AVC, ZAT, on a ça là ait radio à tout, à mutu. Non, faut ça là ait scanner, et scanner et ça c'est un moyen. Donc ce qui veut dire que soit une tour soignée bah tout, on a besoin bah moyen. Il faut qu'on investir dans la médecine. Maxi agency. Bangope, babaki si bouye. Bandeko bazo sa musala malamu. Alors, tant que bazana on a beau moi, il faut qu'on encourage bango et puis ça sera toujours ma casse. C'est moi dans l'andaku, ce qu'a zoa qui peut-être 60%, ce qu'on encourage l'obia ko sa la sous 70. Mais moi na zoa qui 60 aux autres talaye karabi. Ah, donc effort on a ça qui papa mona qui angote. Alors, biso to lobi effort au bozo sala. Tozo encourager bino pobo salango sous l'hôpital zong après 2 ans 3 ans to loba tala docteur bo tala hôpital bozo sa musala kitoko lelo na Kinshasa to kende pa itozonge pa i TVC médical ezali ko soigner kitoko pe ezali ko longola ba congolais frousse ya okendaka kozwa ba soin de santé na libanda po personnel bazali qualifié e bongo standing ezali na TVC médical kuna nono e bongo kote ba matériel wana kututika na yo. Félicitations na couple tatete po na œuvre bosaleli ba na Congo. Ekei Richard Mona oyo azali bongo président ya Adermo a présenté ba condoléances na ba famille oyo ba utai ko bungisa ba ndeko na bango na mvula oyo utai ko beta. Jamais lele pongi place ma wazali jamais azala na sengo tango bandeko bazali kolela botu nanga nani e papa Richard Mona bakisala kaye le patriote humble oyo azali bongo président ya Asbel Adermo bondi melanga ke andimaki kotambola na se ya moyi inde yine nanga bazali komona ye awa. Papa a gardé une minute de silence na semo tema azali ko sala prière na mawa nyoso ndenge bozali komona mituka azali ko kende ko kunda bandeko na biso bakufaki na catastrophe naturelle ya mbula oyo lekaki mokolo ya mardi le 13 décembre awa na Kinshasa kolongwa wana. Papa Richard Mona, le patriote humble, a tamboli inde
ti awa na komini ya selebondi milangayi. Papa azuyo kazuyo kosolola na ba mama e, ba mama pe ba sololi na papa. Botu na nganini, le patriote humble na bolingo. Susi majero za la kanango po na République démocratique du Congo. Encourage ba mama e, encourage ba na nyoso ya komini ya sele, encourage li susu ba na nyoso ya maluku. Po na likambo etali, be lektuye za liko ya awa na République démocratique du Congo. Papa sensibilise bango deja, po le 24 décembre oyo enrôlement ezali kobanda moto nyonso a milenge la kana deja ndenge kaka ezalaka bibana dermo mutu nyonso yo zana responsabilité ya ko toucher plus ou moins 100 personnes 200 personnes sensibiliser to ko le ko za ba carte électeur bana yansele to bukana te makambo ne makambo kende ko zwa carte na yo bana maluku bana nyonso ya Kinshasa to kende surtout ya chango po nselena malukeza na chango toke ne kozwa ba carte de lecteur un vrai congolais un vrai kinois un vrai nselois un vrai ndeko maluku il faut za na carte de lecteur tana ndimelanga ke bolingo ya mboka ezali pe po na bato balakisaka souci na bato bazali kolela papa Richard Mona le patriote humble kosunga ezalaka dona ye ko partager pe mawa ezalaka na bato bazali kolela tala acte papa sali atikite aye le susu awa po na ko sensibiliser bandeko ya commune nsele na maluku po na likametali banrolement ya le 24 décembre papa Richard Mona population nyonso ya changu surtout ya nsele na maluku balobi bokita Bamata, yo na yo po, shua na yo, ezaliyo bango bapona, bolingo na pona bango, ezanga katen, bwende ezalaka papa, kende seliboso. Hike yo! Richard Mona, papa Bosuni, papa Bosuni! Lelo koko manvandu a na République démocratique du Congo, eza possible, betaka winner loto. Winner.bet présente Winner Loto. Fini wana bozo beta. Winner. Bonsoir mesdames, bonsoir messieurs. Si la magie de Noël fonctionnait pour vous en ce jeudi 22 décembre 2022, vous allez gagner 12 567 000 francs congolais le Win 4, mais aussi 22 578 000 francs congolais le Win 4 double. Quant à la condition, vous la connaissez, choisir 4 bons numéros sur vos tickets. L'avez-vous fait? Si oui, nous passons au tirage. Bonne chance à tous. Ceci est un tirage qui se déroule sous l'œil vigilant d'un huissier de justice, des officiels Winner Loto, mais aussi d'un public témoin. On accueille le 37, le premier bon numéro. Enchaînons avec le deuxième bon numéro de la soirée, Madame, Monsieur le 15. On poursuit pour accueillir cette fois-ci le 16. Et le quatrième et dernier bon numéro de la soirée, Madame, Monsieur n'est rien d'autre que le 39. Revoir la combinaison gagnante sur vos tickets, madame, monsieur, fallait trouver les 37, le 15, le 16, mais aussi les 39. Avez-vous trouvé cette belle combinaison depuis chez vous? Si oui, je dis félicitations, sinon avec plaisir, je vous retrouve très prochainement. Prenez très bien soin de vous. Au revoir. Fini wana bozo beta. Na commune ya Masina, kuna na abattoir babaki kuluna na ikulu suko kamo, hein? Tala bien! Tango mususu ndeko na yote pe muto yebi. Mwana mobalo bozali komona babaki ene kulusu boye. Azali kuluna elema dangere selon information to si place. To pusani pemeni, to tala la mutubwe, balati siye kotabanzube, ne bozali komona. Awa tozali na abatua na komine Masina, esika wapi la polisi ache maboko abaki ene kulusu ne bozali komona. De fasoke, batu nyosu anagoleka, bamona kaye, po alapa ete ye asaka suma mabote boka communication ndeko oyo totikali na ivoma kalashi aza kuluna repite na kata Masina 4 biso yake ane musala obati ya population ya biloko na bango kota muto lolenga boye lokola kalashi azo botola batu ko viole ko saba tu masakre ya makasi eza vraiment pasi so moyo yobuka muku esi muto tene kulusu boye tajike aza muto mabe en tout cas mola mobali oyo Esengele sibi rige ya lua, bati nena ki de droit, de faso ke, alapa, asala rasuma kambabo ete. Po, eza normal te, jeune garçon boye, oza na makasa nzoto, ya wakendo luka mbongo, me yo, oponiga ki kuluna, tale sike sugisyo, ta, tatane babake ne kulusu, ta, neko tseba nzube, eh, openza, eza soni, ya nini,
et normal te. Oui. Na commune ya Kimbantse que 9 personnes ba violé bongo jeune fille à 14 ans en tout cas et ça li pas si pé mal vraiment. Bande komi bali yo bozali komona bazo bimisa bango na kati ya society boye bazali ben civique ba uti ko violé ya yo ya mwasi bozali komona selon ben information tozwi sur place. Jeune fille oyo, azana 14 ans. A outa ki bibwa, et pa tata mosi na bango. Kozonga zozonga ki mbanseke ba 19h, bi yino moko boye bi molile za ki mbanseke, neti li bumandoki. Azo tambula kwa tulu, jeune garçon obo za omona. Ye, azo ya malembe, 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 anani. Apora mwana batwa mwasi ya waloko la saki ya badi, akima na yembangu. Papa bozali komona yenda selara bango ghetto ghetto ya papango ba pesango kombo ya chatoba netika na film Madonna beja ba koti na mwana batna katie wo ba bandiko violé jeune fille batu bazala ki 9 personnes mokoka ti ba silisi maram na bango mwana mwasi alelia lelia leli mutoroyo kelepe mawa azate nenge bozomona ba pota partout ba tiake na ba manzaka nde ba kebenga la police eye ba bandi patrui ba kangi kaka 4 sur 9 5 ba beti tout la mwisi ya zaza kasi ba enquête ezali ko continuer yoka communication bandeko ce sont des inculpés des violeurs bandeko moni y compris donc nyoso zomona sans exception bango nyoso ba parvenu quand même pour ça la muzo ba nzote ya mona ba tu ya 12 ans papa oyo yende mta favoriser viole sala monaka ti ya mpango na ye asimbi mona ya batu ya muke na maboko mona ya 12 ans kaingie ya kotise na ndako pia bengi ba kamarade na yenyo so ba sali participation donc bazo sala et tout partout ya ya jeune fille oko betela biso li solo ezaki ndenge nini nene ya mtu mosto ndo na sima ne bana na pete ga mtu ba ba ko kotu na ba kainga ba kotu ndo mo besi kale ubenda ba ki nef ro ne ga bilambo. En tout cas, makamba boyezali malongate, bandeko oyo, esengeli bakate la bangomba non na bango, ver na prison, lilon, bagendo liana vungule. Kasi, responsabilité mousosu, ezali ya mama ya jeune fille oyo, il faut babenga ye, ba vanise na kiti, azo anonu ba gifle po, kotina mwana batu ya mukebo na butu, na molile ki manseke, ya normalte. Ta place tosuki, viol, ya 9 personnes. Mwano, stressé ne na ibisi bino boye, boye na idete. Ma ouen. Ekei! Na 1750 dollars ya pamba ozwi lopan okuna na objectif habitat wana ezali cadeau ya fin de l'année apesi na ba client na ye. Noele! Elongo na objectif habitat fete Noël na kati ya lopango na yo silisa kibowumbu ya kilokateur tunanga nini special promo Noël sombanda kuna maluku na re Monaco terre ya 20 sur 20 cash 1750 dollars américains okomi papa lopango otiki nanu makambu ya kolukaka okaye de loyer za wapi un cadeau oy objectif habitat apesi na population congolaise. Boyo ka madame Sarah Nadia Kibalabala, présidente ya Objectif Habitat, ndenge ya communiqué. 2023 ambalo ndeko nangai, en tout cas soko zana lopango te na cité maman Moseka iza vraiment pas si makasi. Et c'est encore que oza ebele ya koza na kati ya famille na biso. Lopango ya 3500 dollars na 1750 kaka pona Noël, bonne année pe parti ndambo ya mois de janvier. Opportunité to pesi yango. Objectif Habitat Asbel, référence immobilière na kati ya Congo lisusu pona bana ya Congo bana nyonso ya poto tozala nisika mususu te bureau e bana esika tozala ke bana partout pe ba témoignage ebele ezali vraiment ma place est limitée na maluku na re Monaco en diagonale ya nouvelle zone économique na 1750 dollars cash, je précise, 20 sur 20, 400 mètres carrés, 1750 dollars cash. Le pango, il y a 3500, il y a 1750 dollars, car rapport d'opportunité à vous. Yambalo, yozanga. Papa, maman, occasion, yango yo, otikala na souvenir.
po soki bandio yebisa bana na yo ke na sombaka lopango na Noël ya 2022 na objectif habitat yango bozue fika ko vanda. Ah, objectif habitat, on n'aime pas les pays comme ça. Lopango na pri ya dara. Qui dit mieux? Ekeyo! Fièvre nyonso na nzoto eza malaria te soki oyoki mwa nungu nungu na nzoto kende bongo kosalisa examen. Fièvre nyonso na nzoto ezalaka synonyme ya kozala na malaria te po tambola kwa tulu si e pa pharmacien ya kwe wo. Oh, ya Pierre, naza maladi, pesa nga kisya malaria. Ma kambouane za la kalisusu te, so kyo yo ki fièvre, sa elisa teste rapide ya malaria, oye ba soke za nini, apre ba pesyo kisi, yora communication oyo. Ya Robert, pesa nga kisya makasi po na malaria. Li kambonini mamina, osala ki teste ya malaria? Te ya ya, naza na fièvre, nazo kanzo to malili pe pasi pasi. Na moni eza kaka malaria. Mamina, sikoyo oza na ino na posa ya kisite po na malaria. Zela na ino, nasala yo teste ya lombango ya malaria po na koyeba soki ezali malaria. Liboso na pesa yo kisi. Ah, ya solo tata pharmacien. Tata mama, ndeko mwasi pe mobali. Soki ozali na fièvre, kende noki kosali sa teste ya lombango ya malaria eye ebenga mitede. Liboso ya komela kisi ya malaria oyo etindami na mbula matari oyo etali bokolongono wa nzoto. Oyo ezali maloba ya programme national de lutte contre le paludisme, PNLP, ya ministère ya santé publique, hygiène et prévention. Pona kolonga malaria. En tout cas, comme mele la bakisi na ndenga lo yenge, eza makambu ya kala, po eza la kalisu soute, lelo ba testa rapide koma. Toli apete, yeba kosale la. Ekei! Toke nde kuna na Congo central na village Madouda, epa ywa pito koute li eta centre de santé o ndenge zali, ma wape pas. Tala bien! Oyo bozali komona yezali bongo centre eta Madouda na province ya Congo Central ya ngonde yezali bongo hôpital général ya Madouda kasi eta na yango bino mobolukela yango kombo to koti na kati laboratoire awa yezalaka te kobeta kuli solote awa système ezalaka soki malade ye tala isika bako yamba ye réception yango yo babandi ko tuna yo ozo kandeni nilobi na yoko mutu pasi, muteme zo baluka, na zo kalaba vertige, ba infirmiye bako sangana, ba se konsilte, ba talindo zo oka, ba soli, oyo, egoza malaria, oyo, egoza tifoid, oyo, eko kiko za la maladi tel, bako komela oba kisi, po banda gozoa tretima. Na mupanzi, tomoni farmasi na bango, bota la bino moko. Ba kisi ya kotanga s'il vous plaît, ne bozali komona. Kasi koti ya bambetu, kuna kutu bosana na yo po. Bazala bambetu ya malungate. E sika tomulaika bambetu ya mwa bien, yezana maternite. Bota lande bambamba ba lali lali. Nangamu mususu, bambabaye tikala kaka bongo bongo, mutakula ila mwazate. Tobwaki misu mupanzi, tomoni bambusu mususu, yezaka kaka bongo soko tali yango bien, babintie kwa, bako rate ote. Donk, etana yango, eza penza mabe makasi, bora communication. Tozali awa, oui agent o basala ka awa, me moko kaka mutazwaka salaire na primi na ye. Bao mususu ba lingaka bazwa kakaka ne fiske mwa primi lokal ba salaire na ba primi zate. En tout cas boye eza normal ata mukete en plein 21e siècle ba tubazo ka traitement na ba condition oyo yango bazali ko lancer cri d'alarme na bango na ba autorité sanitaire ba ye bananu na kotala kana bango po eza normal te na hôpital munene boye bazanga laboratoire et puis baza na ba difficulté ya ndenge na ndenge po na lopoto baloba la santé n'a pas de prix. Et à nini. Eh, Keyo! Oui! Les locaux sont babiloko en ligne et comme possible, surtout na e-shop, bako livre vraiment dans le mbango mingi poko sepila. Ya lelo ya sika na RDC, ya lelo ya sika na nweza late, makambu ya boye na marché awa na République démocratique du Congo. Tunanga nini, e-shop aye na makambu ya sika po na ko permettre na Congolais nyoso asomba biloko na ye nyoso
en ligne s'il vous plaît, kasi ba livrerie awa na Kinshasa. Facile pe simple pour sana na e-shop, okozo assistance pe connexion ya ofele. Osomba kana Zara, osomba kana Alibaba, na Taoba, na Louis Vuitton, na Chanel, tope na Jimmy Weston. Lelo e komi possible, okomande yango a partir ya Kinshasa. O pousani na e-shop, o bandi kosolola na fournisseur na yo, o sali choix ya biloko, si mana yango o futi na carte. Après avoir kofuta na carte, kende kola la pongi ya ba bébé, yo zela kaka, livraison na yo, a temps record, o bendi biloko na yo, sans malanda, sans problème, mbalamoko mbalamoko, témoignage nango, yango yo. E-shop na RDC eye kosilisa makambo extroquerie o somba ke loko na Facebook bando tinda mbongo ti jeudi eyakate na e-shop o commande na ta record ba pesi yo o tuninga adresse e-shop mosikate na commune ya Kinshasa na avenue Dodoma numéro 193 kaka siwileri oza mobimba. Ah, e-shop, solution pour nako somba en ligne, ba livre yo na RDC. Qui dit mieux? Ekeyo! Oui! Pour nako lata kitoko na ba fête lelo, boutique eza se moko boutique Neema, kuna oko somba biloko ya qualité ya kitoko. Kele, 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 kele! Ba festivité à fin de l'année comme les sous-sous elengi, pésuissance, grâce à la boutique Neema, Oyo ba eko solde, biloko nyoso obo lukaka. Loko la, ba veste et sorti nyoso, ba chemise, ba chaussure en pédame, ba cravate, ba parfum, ba pantalon et kaki, ba jeans, bilamba ba na pesali, kasi pona ba vrai chéri, boko kuta bongo, ba perruque ya qualité. Oye wutaka mikili ya poto, na make-up, ya ngope ratakate. Donc, ba article nyoso, ya maquillage boko kute yango awa. Kasi pona bilamba, kuna kutu tika na yo, awa, boko kute yango. Kasi pona ba papa, boutique Neema, abosane binote, kafe ya bo pikiliki ya nzoto, ezali koteka ma awa, de faso ke, mama, ala mukakana sourire, ala la kana yango. Pas question comme tu dis ça, soki bana, libota, tope moi si na yo, bakolata wapi. Occasion yango yo, boutique Neema Pesibino, sur un plateau d'or, boya kolata, bilamba qualité, ya mikili ya poto, na mbongo ya mukie. Na boutique Neema, ba pesi na ba congolais, opportunité, ya kolata très classe, très propre, na ba festivité à fin de l'année oyo, o tuning adresse. Boutique Neema, eza na mwesika kobunga te. Soki kaka, okomi na boulevard du 30 juin, entre Wileri, na Wangata, tout juste en face, ya supermarché Regal, oza mobimba, olati, pe osepeli. Ah, boutique Neema, grâce na yo, ba kongole nyoso, na décembre oyo, ba kozala, gentil, gentil, content, content, joyeux, joyeux, po, bakolata, biloko balingaka. Eh, ke yo, oui. Population ya kimwenza kuna na rai na kominya monga fula bazote kamba kondisyon mabe makasi na wenzi na bango u. Batu bayaka
kaka wenzi ya kimwenza na rai na komini ya monga fula ba yebi ambiance oye renyaka awa ndenge sirtu ba mama bayaka pona koteka wenze oyo ezane si ba wenze nyoso te po awa mingi mingi ba mama batekaka ba ndunda ya fresh oyo ba uti kabuka na bilanga neti banga ingai matembele bite kuteku na mupanzi bwaka nzoto peki pake sikate vedir tombola ya ngwana babwaki na se awa mama tia makayabu ya kibola bola ebongo na mupanzi bazote kama papa gasi ndenge bazote kaboye ba place ya govande za lakana ngote donk ba vandi likolo ya rai e pourtant ti lelo awa train e continuera koleka difficulté majeure na wenze ya rai na kimwenza eza bongo ba etalage ya kotekela po awa ba mese za lakana ngote batandaka biloko kakaboye na mabele e sirtu soki mbule bandi wanande wenze kangami po bango nyonso bakendaka kobatama na wenze oyo luka twala twala vedir installation hygiénique okotika la komona te ba mama bazala koblige soki ayoki grand tope petit besoin ye wana mbangu na zamba e pourtant bafutaka 500 francs avant ekoteka kokamwa yango babeleli na bainvestisseur ba mekana lukotala pe bango po baza na posa ba chambre fois de kota kote oyo pe biloko mususu po bazwa moyen ya kovivre malamu neti baninga na bakartier mususu po awa na wenze oyo luka poisson ososo tope musuni songolo okotika la komona te yango baza na besoin ya bato baza na ba moyen ba investir kote oyo po nyonso echange ekei papa chéri jibem piana moto pamba ben sibino nyonso le 23 décembre oyo vendredi kuna na le millionium ko sepela na concert oyo ko prester kuna boya ebele bo sepela na bonne musique. Papa chéri, kabola bilengia papa yoyo, Noël na rythme ya wenge besebete, et longo na jibem piana papa chéri, l'homme des balles de match, vendredi 23 décembre 2022, boyako vivre, musique en live, na village millenium, na kermesse ya rochengandou, na colonel ebeya, en face ya ifatik, boyako vivre, wenge besebete, na papa chéri, c'est la bonne musique. Participation na 10 000 francs congolais ya pamba ya kako vivre de la bonne musique. C'est des choses. C'est des choses. Et Kayo! Oui! Au canifier Sili, Tintin, c'est comme ok. Pendant que nous sommes hier, pendant que nous sommes allés au cinéma, nous avons dit que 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 Merci pour la confiance, pour la fidélité au Bozar Nango na Quel Boule Magazine. Ngana bino tokutani mikolo mizali kuya. Eki!